bonjour, bonsoir, mbote na Air nyonso kozwela bino abonné tout ya Air North capitaine de l'équipe. Babi oh non s'abonner te à s'abonner oh déjà s'abonner à partager lien na baninga ekosala nga wa nga na bino kaka ndenge ezalaka. Bonsoir nanga bonjour mbote nanga la kopesa na la présence la présence de Papouche Viali Omokoko sponsor officier babi soko zomona nga na zaboe eza pona donc bonne année na nga na kopesa na famille tout ya Omokoko mami Omokoko de prix sud na bosani te Glody Omokoko na Luanda balobi bonne année na bino famille tout Omokoko. Donc babi lelo toza na masolo ya kosolola na auto osuka na auto obeta lisolo comportement ya basi ya poto ndenge ba se comportaka na mibali ya poto. Donc naza ndeko mwasi alandaki émission akoki te abenginga apesinga pena histoire na ye histoire vraie donc nazalaka na ye me na ye bakate oyo ezalaka kati na ye. Donc bonsoir na repesa na Fuji wa Genya para français français qui se respecte quoi. Bonsoir na la pesi na bonjour na ya no surtout ekozwela yo apesi lisolo na ya winde ko mwasi ndengo beti pe lisolo basi apoto ne ba se comporter na mibali na kokite il faut obeta pe lisolo na nga. Ok d'accord faut yebisa ngai abi faut sunga nga pe na po ba sunga nga na ba conseil. Ok problème ezate tokoyeba kosolola yango bonne année na nga na kopesa na Michel Balombi balobi 10 à match 10 à mibali 3 fois aigle na Luanda wa biso sepela fozalaka na ye donc na okite na bi prome ya te pesa to banda kosolola donc tozaki pena tana ndeko na yoki na bi na ngai moko na kokoka kosolola no lisolo te c'est que fona lekisa ngo direct na tchango na chaîne toyeba bato même ekopesa biso ba conseil na ba commentaire donc bobo santé tango aussi soka histoire oyo meka ko tcha commentaire non ezalaka bien bonne année na ko bo santé maya chérie nana chimanga biende makambo bébé bonga donc toza na Christelle Madidi chômeur doublé bonne année na yo zo continuer kaka balobi soki moni suki ya malonga boye donc il faut luka kaka Christelle Madidi coiffure biende pena mutasa nga wow na bi prome ya te to pesa lisolo tontine wana azaleka utaki kinisika kwa utaki Afrique ayekoya aye poto ndeka na poto za so komi faut komela epa ya mutu komela ke pa pure ser afandi yobika poto mambo nde ezalaka kwa poto batukaka bapire vie baye kotala ba via quartier ve pas tchaka litoi te aye kotcha litoi akutana pure vie wana salaki déjà 10 jours ça les 10 jours na mboka abi comme tel ça grand frère ya quartier grand frère abaninga donc toyeba kosolola na grand frère mpe bamosola bandako poto boyebika ndenge elekaka ti mon président Matelo Rossi bobi montala mukendi bobi mobala mulai na bosani te Thierry Capella les Janker donc bonne année na yo na trésor mvwe si papa na Chelsea donc bonne année na bino tout place mozali abi ndeke ezala na poto so bakomeli pa bato nde ezalaka mwa 10 jours 15 jours akomela pa pure ser mpe ka ndenge elekelaka pure ser akomi koluka mwa baproblème akoki te kote mpe azalaki kuna mwa babolingo bandeke kopusa me koexplike mobali oyo bandeke kovivre ni mobali wana problème ate ndo ade mobali wana ti alinga ser wana aobela ser wana atali vi pure vi nde tolaka na bakini tomonaki autaka poto ndenge akomelaka donc funa yebaka ndenge osola na mwasi bakabwana mama bana na ye bakabwana donc ezalaki bongo pure ser pa azwi mwa litoi ya koyoka fo abi ande na boye mama bana nanga tienga libanda mikolo okuti nde nabe ça fait déjà une semaine naolalaka libanda naolalaka na ba 115 mpona losala bahotel nga mo eza mwa pasi moyen eza toluka moyen tokoluka mwa place na biso tofutela Thierry Chebo double nationalité donc il faut ka lisolo bien abi problème eza te
pire sœur wana pe moi pe ayebisa tanti moi ayebisa pire sœur ne ezate ye pe amemi papa ayebisika pire sœur ne kande naza boye mpona bwaka na luka naki obwaka na nga na province moi ayebisa pire sœur te ke me baoki ofutela na tonton wana parce que bolingo déjà ebandaki komata abi problème eza te tantina na pe ayoki opromete mpo daa nde olembe daa na ndako nde poto ya nango kaka bongo donc poto so moto ayambi oyo bamikolo ebele do efo okumisaka ya nzambe mpo poto ezaka un mois boke une semaine bien deuxième semaine troisième semaine okomoki osukola bakomotela oma ezoleka ndenge nini opelisi mwinda bayeboma donc moma bongo ekomeliaki daa mwasi yango na palin abi problème eza te na des John Vita Ariana Love veut dire faut boyoka bien lisolo abi problème eza te eleka nango kaka bon epa encouragé kaka province po daa lembaki nzoni baki oluka place ofutela na tonton tonton ti baoki oluka place ofutela tonton wana aza ne malade tonton wana aza malade mais plus sere aka ndenge atalaki na nde bato banda otya bapilipili bamunga babike bokofanda na bino bien nde mabala ka awa ya ekendaka abi problème eza te José Tula donc faut boka histoire ou bien pour mambo eza somme merveille mombo donc bozala wana bo bouger te bo partager ba lien Clarisse Kenge nazana pene faut bo partager ba lien ça langa bien abi mais ate bakendaka te bakepe place ofutela tonton azo bela na ye sere ana pe andimika bafanda babiso okuda tomona baona nzia to oyo mpise awa ayebaki okutaka na mobala maladi boye ndenge nini comme te mpe maladi oyo pete bakenda osete baexamen eza nango osida te eza kaka mosusu bamaladi ka yo yebi ndenge elekaka mama kuta bana namonaki bazoswaka traitement ya changement ya te yango bwaka ye ne mobali libanda pire sere wana bandi mpenza kofana mobali kosunga mobali ye moyebi ko barendez-vous poto ndenge ezalaka bazotelema bazokende na ndenge bapriere donc baza wana mpena bazokende ko tantina oyo bapriere kolandelaka mwa baeglise mwa makambu Nicolette Mongi ya JP babi depuis sud donc bonsoir na yo na bonjour air tout ezwela tantina azokontinue kala mobali mais so babato baomona nzambe changement ko ekomoya mwa changement nzambe azosala bakisi bapriere donc nzambe azosala pena Christelle Massamba la première donc au beau santé partagé en Rachel Katoto la femme de quelqu'un babi chichi la mamouche babi go partager balien eko sala nga bien Olivier Selemani do babi yende parent brésilien babi so boy salika mokino biso ba nefa match otondima na biso ebongo batantina azokontinue bapriere bamakamba priere mama nzambe azosala baeglise azolandela mama moko abino boyebi kaka mama moko biso twana biso babantu ndenge elekaka betisaraza olingaka mama osambela mingi donc so nakomi na po bato baolinga mama osambela nakomaka kaka wana ke na betisaraza bapriere ezoleka nzambe asalaka te asalimwa inane pena bafandi na tonton wana ya bapriere banini nzambe azosala tantina en même temps ketaka ayene sika akeoluka na mosala dans les noirs po bandosalaka baménage po alinga ye mobali aofanda bazoya place aofuta ya mongo baofuta ye azofutaka ndako mobali akoma orécupere bainane deja mobali atelemi oyeba te mibala poto tozoyeba te mobali atelemi bandi mpe mwa kotambola mwa baninzwa nde mobali mpe ti azotambola donc mosala na ye eza nango kolula baoke bainani 6 mois baofanda donc ezokende nango tokos donc normal babi babonani na nga na babosana te na bapesana jojo toko babi top 5 demi-die donc babonani na yo baokontinue bainane 6 mois donc ezokontinuele bango mpena ndenge bazomemelaka bolingo tantina aka mabondeli air tout so awuti mosala ye azokipe mpena mobali achange babiso okuta okutana na bango na nzela tondima te kutu oyo ye moko tokutana bango toyeba te keza mobali anoyebi kaka ye moso bokutani na bato na train bia na metro nabenga sera na pembeni nga mpe eza ndeni ochange mobali te wana pai na soni ka mama oke apai bonjour adimi mpe bonjour bato bachangeaka donc so otalaki foto otali ye ya pa match donc esala te na nde moto azalaka bazokontinue wani mobali mpe ti akomomona ne bo mobali mpe ango olingane libanda
Moi ça combien moi bimake musala ka mobala déplacer on a kenda ota ba camarade nanga o ba neve nanga mais tant ozo bela ba camarade ngo ba mona na te na batonyo songa na fana no puis sera na pesa ko ya komela kuna ebika ke mutabwaka na province soit ko koye bisete ke tozo futela na mobile bazo continuer na bango kaka bon bazo continuer kaka bon donc toyeba te tozo kende wa Elvis toi ba continuer tanti na komi ya moto mobala lali na butu bo comprendre malili tanti na comme ça fait na butu omona mo ba appel mo ebenga mobala ka mo jour mo amoni on mo test mobile ba be mobala ba fi mo na eba bango kala ekolanda bango te gangela kutu fi wana moi ça mon ok zo continuer nzone moi si so akene musala ndenga kenda ka ok oluka ko ebike mobile na nga so nzamba sungi lelo atelemi e simba sane na mukanda ba promesa te ba nevene ba kweka ba tout ce ko ba encourager moi si pena ne yo moi ça ko fanda na ende ye tantina pa fandi na ye yo ebika ba bolingwa poto ndenge kenda ka ya mobile na nga ye na fanda jido mauma place oza pena na bino partager lelo esala nga wawo abanzo fana na mobala nzwande tantina so abimi na yake musa mobala zo mwasi moko ayakala mwasi na ndaku wana ayebisa mwasi ke ndaku wana nyonso tu ezalaka ye mutu asalaka o dana baya kutu mwasi ona zane kala mingi te kosila nango tokoka bwana atala kenake ba ro mobali asalaka te ba ro mwasi pardon ba ro mwasi azalaka te quoi ye pa okotisa mwasi wana azokotisa mwasi abie kirili do donc bino so na bosa bino mabe mobala okotisa mwasi wana na ndaku donc bamambo eza mwa pasi mambo pene okotisa basi na ndaku mibali boyeba korespecte basi na bino quelque soit ndenge ni totalaka baplace tozowuta na baplace tozokendele tantina apa komo mema oka yepa yebi na ye te ta bandaka poto bozala ba immeuble mwa mutu ayeba te ke soko oza te mobali na yo akotisaka mwasi na ndako bato mpe bayebi na bango te mutu mpa kofunda yo aza na ye te junior luye babijokwa mboka mwa mutu mpa yebi so aza te tantina azokontinue ne kaka bongo kala mobali bazokontinue ikoma pire soka bafai na mobali fia na obenga mobali ayambaka te fia mutu akomomamo mpe ndenge mayebi jour mo mobali abimi ayaka te nzwale mobali ndenge akoma obima mpe ayaka te akomi fia nafutelaka chambre atiki ndako oyo bafutelaka na mwasi na ye ndako ya monene bino boyeba ndako ya poto bazofutela chambre salon cuisine bakajibi tututu baza nango mobali abimi jour mo mobali ayete mwasi abengi mobali azoyamba te mwasi azo se souci mobali abengi bakousin ne bato bapesa bango bato mayebane bomonelinga pai te o te pome eza te bato babengi tomoni ete na ntango mobali ayaka te ayembaka ville ya masheri babi wana macopine privé donc wana bebe na ngai mobali par moi ça c'est quoi ngaka ikomba 12 heures mobali ayaka te aye mwasi kuna mosala akendaki te jour yango parce que bandaki koyoka bien te mwasi mo akende eza te mwasi afandi mpo azozela mobali aya mwasi azozela mobali na ye aya donc mwasi amoni moyete afandi bazozela mobali fandi azela mobali mwa ba 12 heures mobali akota ate akoti outi api na utaki matanga nzwande deja mobali alinga deja kuna soki mpe balesa bato ya mangai nga na toseni toyebi te nzwande fi yango mobali alinga yoyeba fi ya poto mosusu aso mpe batula ye toyebaka wapi balingaka mobali na voie normale yaki olinga mobali akiokanga mobali na kisi akongo tinda bamama bango na Kinshasa basombela ye banini babengaka bazakalaka nayebi te soki ezalaka wapi mobali aliaka ya mandra te alie mambo oyo pardon mambo pena pardon nayeba te tozokende wapi mobali alie mobali pene ezalaki liboso olala jour mo te nanda mobali pene akomi 2 jours koso mwasi abenge oyamba te mwasi jour mo abengi mobali ata befi wana ayambi kobengaka lisusu mobali na nga te mwasi abi nabenga mobali lote wana nani nga mwasi na ye kala mingi te baoya obimiso na ndako wana mwasi komolekela ye mwasi ameki obenga mobali ntango abengai mobali mpa yambi te yo tombelobi mobali ayoya mobali ntango ayoya
abandika ba explication na nzone mobali ti azoyaka na mobali akoma olongolela mba na ye moko na ndako bafandaka na mwasi wana oyo mwasi azwi ozalaki moribon histoire esila te parce que lobi so na obeta yango sino ozwa bafoto na bango na kolekisa wana mpo abi na nga na bomba te parce que ezoshoke ye donc nakozwa mpe bafoto na nga te na obeta lisolo bokomona bafoto ekoleka wana mobali nzoka nde mobali te azozongaka wana mobali azoya kozwela mama so aye mwasi mpe na bolingo ebele babi mawa eza ngambu do na mokili tolinganaka mpo na mawa te donc yango natali tanti na meko kotuna abi ya ndenge namonaka vie wana na nde nayebele na Kinshasa donc ya liboso nayaki no na mawa na ye après naye mawa bofanda na mutu bolingo ye okota yango na mokili tolinganaka mpo na mawa te soki tolingana mpo na mawa mutu oyo azolinga mpo na mawa oyebi oyo azokalkulele yo te na motema bayo banda mpe ofanda nzwa nde tonto ati azozongaka zoyaka kozwa elamba na ye moko mwasi pa yeba te basika nde tokende na biso bamisala ti ntongo so etani yo moto oza mama oyo ta ndako bamama oyo ti vedie batutubaka na ngola bayebi ka ondi mama oyo te comme te mutaka mama oyo te na ndako soki alamuki na ntongo abongisi na ye mo bilamba mibala papa eyaki salita nika ke mosala pokwa so ayebi ke fo nalambela mobali nakipaka mobali na nga bien mobali kuba omobeta na baprojet ya libala bazalaki mpe na baprojet na bango ya libala babengaki mpe bafamille banini mama eke mpe na likolo eke mpe na normal nzwa nde mobali nde bakutana wana fille na mobali oyo wapi mobali akongo abimisa ne bilamba mwasi nzwa nde ti asimba ne valise te mobali so atiki nde bilamba sali te mobali na bavalise mobali nde abimisa nyonso mwasi jour moi ofanda mobali 3 jours mobali oyo premier jour mobali ayete mwabenga mobali foza mwasi yango foza abimaki mobali ayesi oyo nazwi mosala moko boye nake kote ya bamonterge bafanda baleka bamele bayebi kota mwa baprovince mwasi bongo ozwi mosala okende oyebisa nga te ke tozala nu na déplace famille na yo problème baobenga nga famille na nga problème baobenga yo mobali oyo te na oya lobi mpe mobali babengi foza ba ere mwasi abengaka yambaka ezala ere mwasi ana azalaka te troisième jour mwasi ayo obenga yambi su fille wana fille na ese yamba suka kobengaka lisusu mobali na ngai te donc mambo na oyeba te poto tozokende wapi nanatimanga mwasi nzambe nazoyeba te lisolo na obeta oma ya sheri tozokende wapi na poto poto oyo nazoyeba te soki tosala nini mwasi akomobenga mobali oyamba te ayamba fille wana fille yana ntango ayambi ye kobengaka lisusu mobali na nga te tanti na place azalaki bato batension ya momuta monene tension ekitaka te ekitiaki hôpital mobali ameki siko azoyeba te place oyo awutaki epa sere ana kosuka ndenge nini na misala pa poto osoza na mokanda te premier jour oke te deuxième jour troisième jour epe nde batension ekitaki kuna mpe balongolaki te na mosala balongoli ye babi le malheur ne vient jamais seul balongoli ye na mosala nzoka nde pena kote mpe mobali ake kuna mobali pena mpo bamibali baza bato mabe pena ya mona so na telemeli basi ya poto mibali mpo ya poto nayebi te bino nde bokomisa basi mitema mabe Christelle Madidishi mambo epesaka nga pasi Jenny Wambu Jenny so na bosani yo lelo pena okomprendre Jenny Wumba kosilikaka te ayofanda mwasi balongoli mpe kuna ya mosala mwa moke abombaki ne na ndako azofanda amoni pena koye komi pena un mois ko mobali azoya te ntaka mobali akenda ozuse bachambre basalo ba 800 euros par mois lasa asala kuna azwa mwa salaire ne ya 1400 bami ya mwa afuti mobali aoya te mwasi komi te bato balinga mpe nzambe miye azokenda oka na bonzambe babishako wembi wa matata privé mwasi akenda oka na bonzambe azakenda na bonzambe nzambe osala ni ekosila mwasi akenda oka premièrement pena mpo mobali ayaka te na première mois mobali pena boyi pena koya deuxième mwasi ka bon mwasi asutuka bando mosoko abenga mobali kuba nde akosola bato ka baesi mobali na osala bakamarade mobali bakoma okutana mwasi bato bayebi bango bama boni pere oye mpe ka mwa lokute pere ana ndako oyo tozalaki na pere na mosala te azonga mwasi sikomo mobali oyo na bata nyonso onga na fandeli ye
na ye poto ba risque oyo nazokenda kosala mikanda ya batu oyo emodi mikanda batu so baosala mbongo mpe ekoleka mutu mpe aboyi mpe opesa yo azoluka ka asala mpo asunga ka mobali oyo bazalaki na ye nayeba te mibala poto bozolinga bokomisa biso mitema mabe bokomisa basi ya poto mitema mabe mpe mpo na nini mpo na te totelemelaka basi ya poto comportement mabe basi ya poto comportement mabe donc siko mibala poto toyeba te tozokende na bino wapi Clarisse Kenge donc fo tuna so tozokende wapi donc ofanda na yo okuta eno na mwana mo mambo osala tozongisa yango mpe mona bafamille te tozongisa mambo tomonaka soki siko basala yango neti bandeko na yo siko okomema ndenge ndino masolo naloba nakokende nango ti na ti masolo mpe ande naokoka te naoloba te naoba nakokende nango ti na ti parce que ça fait mal esalinga mpasi ozomona moninga mwasi azobetelo lisolo na ye ma ya miso ezokita otali ke mwana mwasi bato na bariske aye poto na ye fala otika ye na poto ne ndenge ayebandeli na bachance na ye so moto ayesika ozwa mobali na ye ya bien oluki tutututututusko wana ozoluka bongo mpo okende nango wapi komi bayake otiki mpe ndako mwasi azwino ndako na mama bana na yo abenganaka yo mama bana na yo abenganaka yo na deje invite mwana mama Ariana Love ta bo partager vidéo po ezopesa nga kanda so na omona mambo ya mibala mitema mabe soki na omonaka mambo ya mibala mitema mabe donc na obaki na kofanda pana na plateau na lobela histoire oyo donc moninga mwasi azoexplike oyo pena lisolo na ma miso ezokita donc obi jamais bato bavivaka boye te bato fo ete oyeba kovivre na mokili napesi bakuku na nga na famille tout okamba babonane na bino matata chéri omba okamba donc babonane na yo na vero okamba donc babonane na bino tout donc pasi pena ko pasi donc tozokoka te tokomi wapi donc moninga mwasi azoexplike nga likambo ne azolela nazokoka te bimima ya biso moko ya palin babesika mpe motema epemaka babisera mima place oza ifo oyebaka oyo ozalaka soki ozoyeba oyo ozozala donc otika ozala badutu ata mokolo moko te oyeba te tozokende wapi donc lisolo otina obeta ngo moninga mwasi explike nga lisolo ne naoki pasi moko naoki pasi ko komi ke kuna mobala yango aosala papa ntango komoki osala nango mibali botikaka na bilialia bakiodo mpe kotuna batokomeka mpe korensegne lisolo afi wana eza mobala liboso te yakotisa na chambre oyo yafutelaka donc mosala na ye soki amoni mwa mobali moko anzoya abengi mama na bango kaka na Kinshasa atindeli ye yango na koli ewo ake atieli mibali na bilo yango mibali mpe ya bilialia na vie eza mabe mibala ya bilialia na vie eza mabe na siko pasi epesaka na eta oyo biso tomonaka bango ata na nzela na eta oyo toyaka omona bango na train tobosana kutu omotuna sere wana pembeni ozwi mutasika abi opai ye wana donc na pasi ma mosusu oyo toomona be ça fait mal donc tozokoka te moninga mwasi azoexplike azolela abi yaya bobosana te betango kaka kobeti lisolo ya mibala poto basi ya poto nde baosala me kana mpe kobeta na comportement mibala poto ya boye siko azongeli ngai ya boye siko tobande ofanda nyonso oka mpo naza nao na mokanda te me nalaka na ndako soki oyo okutanga naza na mutu mutu azalaka nango nasalaka siko lelo oye kuna esimbi toye tozongala soki na tio libanda nde boyaya bokolobela esu basi ya poto baza comportement mabe abi ya boye pena mobala boye wi na kondima tozongani abi soki mobala bongo eseke biloko na bwaka na fenêtre eseke bino boya na bakamera bakoni fois bande ofilme biso yango na obaki pena ke tofanda tomeka partage donc botika pena bacommentaire na bino botika toyeba mpe koyede ndeko mwasi po ti tobeti lisolo ti sikoyo misu ndeko mwasi azaka na bolingo ya mobali wana eye kotombe 2 mois
tanti na mo ba risque ya futa ndako afuti ndako 2 mois mobala ye koluka ye comme tel ye place aza alingaki pena mobali wana alingaki pena bolingo solo mobala yo luke bazonganaka te bazongani mwa 2-3 jours mobala azalaki moi sa moni ke mobala seni azongi mobala yebiso nde tondo futa na immeuble oyo nde bato bakomprene ke nga nakendaki il faut olonga awa to changer place moi si na bolingo aza nango mpona mobala bi problème eza te na bakartier na biso mpe bato mangala mpe bazalaka bakongolais misu bando comprendre ke pai aza lisu te pai ça veut dire papa mo comprendre nga bato bando comprendre ke papa aza lisu te c'est que faut tosala nini tolongwa awa abi problème eza te tolongwa mwasi kitu alongwaka te alongwa yo change ndako place oyebi poto da so okomeli place ande soki deja oloni mwa barelation place ande eza bien mpona yo kochange baplace na poto yaka pasi place okomeli da so ofandi don bavile oyebani mwana bato mwa makambo do bando comprendre ke ville ande oyo bando ozala à l'aise nzoka nde mobala alongolisaki ya po ye na mwasi na yeba ya kofanda kote la ville wana mwasi afandaka talaki motema mabe ya mibali yango ozomona mibali mosusu balamuki kaka na ntongo nzambe akotelie mpo wana basata te nzambe akoteli ya mati na fenêtre akwei bu tomoni kuna oyo moto asesusidaki akwei na train oyo moto asesusidaki akwei kuna na immeuble sikoyo boye toloba nini mwasi ana ye kolongwa yo olongwa yo change place ofutela ntango ka change ka place ofutela mobala bloke na whatsapp na Facebook na snap donc taso babiso mpe kisi esalaka moto akosa bino to boye kisi esalaka abloke ne mibali mopexo mobali mabe code 12 non naoyeba te tozokende wapi Gilles Vachama de moi-même bébé naoyeba te toke wapi mibali baolinga bakomisa basi ndenge nini mon président aussi Matelo donc kozangisa pena commentaire na yo te nayebi pena ke yo bahistoire boye ezangaka te donc na pasi ayo changer mobala bloqué bamambutu tantina aka bapriere mpo anika ape mwasa mabondeli mwasa makasi ko mabondeli kaka achange place achange ndako place yango achange mobala blokaka ye mamutu ye ka bapriere mwa yozwa siko bamisala place adosala kuna bakataka ete azwa mosala baere ya mokie ne kuna anda ofuta 800 euro naki ozwa ta mwa studio nafutaka ta 500 euro mwa salaire so naozwa ta mwa 800 nayebaki mwa 300 esalaka ngai bien mobali obandi kosala kel moki motema mabe mama oyo ya bana na yo oyo obotisa bana abimiso na ndako mpo maladi ezosila te maladi ezoyeba na place euti te mwana mwasi ya bato oyo aza ndeko na ota euti mpe na famille mosusu azwi temps nyonso ya kobuka mabolongo na ye oyo na se mpo maladi no eyaki maladi ya molili ata ozozwa bakisi na 2 ans bofandiseli oyo olingo ofute kobloke na telefone kosala nini koabilia lioki olia eloko baliaka te mwana mwasi ape bato bameki kolandela oyo 4e mobali akotisa na chambre wana otiki pena ndako no mpo ke omikotisa na chambre yo mibali mpe yamo boza mitema mabe boye mpona nini boza mitema mabe boye mpo ani mibali boyeba bozalaka mpe bato yango ya moso tobika basi ya poto yango mo mpe fo tolobelaka mibali parceke mibali boza makambo mabe place oyo ozwa ndako eyoleke su 1 mois comme tel azalaka na bolingo ya mobali tanti mobali kati so abenge na telefone 10 match balombi 3 fois aigle nayebi te so abenge ka na telefone mosi azela apela mobali ondira azozelaka babi lelo pena nzambe alobi ke enlèvement ko mobali aye comme toyeba te so mpe mobali yango atiaka lititi na litaba balingaka mutu na manga te ntango yo ozolinga mutu na manga ozoyeba oyo azobombo na kati ya motema te mobali oyo ya basalaka mpe mama nyonso basalaka na mwa mwasi na mobali ayo okende te mobali ayo okende akoma mpe akuna ko eleki mwa 2 jours mwasi akoma comprendre neka mobali babondeli kaka basi mpe mabondeli mpe so elekela pasi ngai bongo na okokala nga te
badi ah magidi chitika mais double na kokate mais ofanda mwasi pa ofandaka ikomba mwasi mobali aya kuna tra mobali aya kuna feza akosa mwasi ndenge nosala mosala 2 jours aye kuna asali oyo nyonso esengelaki asala kei comme tel jour anga bosana kofungula ekomi lobi obenga yo yamba mwasi wana obenga yango yobengaka mobali nanga nzambe nayeba te toki wapi tokende wapi sikoyo ya boye mwa mwasi wana oyo opuki okote ya libala afutelaka chambre lelo yo mpe maladi no eza nango te o malade ya bahôpital maladi no eza kuna bafamile na bino banyemaka yo lobi susu banyemi yo sutu kutu ye kutu na ndenge toyebeli ye mwasi bakisi ndenge abwaka yo wana okati ye mobali yana esi tantina wana kosesusi ete nga na obeta lisolo tomeka kopartage wana baninga mwa conseil mwa nini mpo nga na ngai pene alini so na fani na baconseil te ya babopesa donc nabeta bajeni bakabola yango na bacommentaire na bango ezanga te donc nasuki wana donc nakoki te nakokai na kanda bon papouche bon partenaire privé vialo mokoko donc kozangisa commentaire na yo te esalanga bien na kosepela babilolo elolinga garçon otetelaki ye mafumbe mo amutetelaka mowumbu ya motu te ale bakuku na nga na kozangisa te kopesa na mama chérie Clémentine Lokilo na famille tout engombele babonane na bino babonane na nga na mama chérie Belinda Lokilo depuis États-Unis moyaya babi Julia babiso okoti États-Unis boyamo maboko polele babi bawana pena famille na nga donc babonane na bino bakuku bozala saba bosabone bobosana te bopartage balia bao bakotaki te bapartage au moins natangi nkombo te bolimbisanga parce que bato baleki ebele donc babijou que je t'en s'abonner massivement na R9 capitaine de l'équipe TV babi Jido